voilà, yaya naza na awa na munga fula na yaki pona magambo ya ndako ya Joel po mutalingo kuta ya mwana yaki pona magambo mbongo banini na profite pe na komi awa na lupango ya Jaki. Oh, na yoki batu bazolo ba tro o bozo tina awa ba ya otala so ba otala nini na ebite batu mawe vodia yaki awa. Na habité ce qui tantine Jacques Mdatinda qui est ce qui n'est ni à l'obligé à couper à tel romorote à la pangou. Alors na habité ba image au nga la zoro la Sabino na habité ce qui ba image aux ans à la pangou ya tantine Jacquiti. Voilà bino bolo pa na za wana kacha la pangou tantine Jacqui ba image ya ngona zozoa ba nzete pende ngokataki ya nguyu je crois ba matiti pe oyo boti sika ya nguyu banzeto do katsaki ya nguyu ya magiyo mtu katse banzete u ya nguyu fana kati ya lupango ya tantine Jacqui. Alors ne mazulu baloba o uti kuna tukutse lokote na evite ba imajunga nzula kiso sugeza wapi mwelo ya nguyu ba briki pe ya nguwana kayasbe ya nguyu en place. Taïebite, Oyo, IGF, Ayaki Awa, Ayagosala, Inception Aye, Alubi Amoni et Lourumuro Awa, Tena Gacha Lupang. Chez quoi, Vililinde Makam, Videonde, Nengozomon a blog, Nyon sur Angoyo, Ezagina Lupang, Oya Joël, Eye Awa, Nalpang, Oya Tanti Jacqui, Lourumuro sur Angoyo en place. A part Zelo, Ezakuna na Balabala, dans aucun de Kuna, bon, a zélo, papa, cobra, peu, tout ça, et awa, on a dans la gâche à tanti Jacqui, tantôt, Boransa, dans une image place, papa, cobra, tout ça, et papa, cobra, on a habité. Est-ce que Babylon a moussala, on a le pang, ou exact, ou exact? Babylon a moussala, les alliés. Oh, pas l'oublier, bah toi, IGF, bah y'a qui a, bah y'a au bah lui, a coûté à télé au mouroté. Papa, cobra, yo, témoin oculaire, y'a m'davant dans le pang, awa. Alo baso ke loko mo te zakati na lupango mole zale na ba briki na kaiza par sable za na balabala kuna voilà ko fale kota ko tonzele ko kota lezate yamba bwango na balabala kuna ya mwana tozo ke nguna papa kobra to ke no longo to ba mone sika zele zali parce que ko loba loba na ngai e ko mngo pesa nga méchant zele za ka na balabala awa a zero.